Bakangaki ye. Ba image oyo bomona ya kuluna eleka oyo ya kisenso oyo bakangaki vraiment ingénieur. Naye kobetele kaka matolo mpo biso totravaillaka en collaboration. Chose grave, chose triste, chose oyo epesi mpasi mpe mawa oyo elelisaki nga ndeko na bino Magashu eza ke la concernante moto azwaki diplôme abimaki ake fete alali libanda. Malheureusement nayebi te to nabenga yango chance mo bazwi message ya bien oyo eza ke mwana bango azwi na exeta mais suka nango eloko nini ekomi liwa ekoti na ndako. Au moment oyo biso toloba boye, la fille atikali orpheline de père, de mère et de sœur. Est-ce que vous comprenez grandeur ya problème oyo? Message ya esengo mais ebaluki mawa. Oyebi choc nini omwana wana aza nango en ce moment oyo toloba boye? Asepela diplôme to alela famille, alela mama, papa na bandeko na ye? Au moment oyo bato mosusu baosala ba, au moment oyo bato mosusu baosala ba ambiance, au moment oyo bato mosusu baosakana na vie, baozwa vie lokola quelque chose de mwana wana atali peut-être ntango nazali na primaire, baparent nanga bazali na mposa nazwa diplôme, esali ke baparent ya mwana wana baza na bango lisusu te. Peut-être mama wana atekaka lipa na ye mpo mwana atanga classe. Peut-être papa wana asalaka soki gardiennage na baporte ya bato mpo mwana atanga classe. Aujourd'hui là Nzambe azwi molimo na ye, toyebi te circonstance nini ekomai mpo baparent wana nyonso mibali bakufa. Action ya garçon wana, ça m'a touché, edérangeaki ngai. Eloko ya bongo na esalama te na monde oyo garçon wana asala. Nzambe wana asala considere bato baza tellement na baproblème, bato baza na baproblème. Nayebi ke bato ya mawa baza na te. Bosoutenir garçon. Coucou chers internautes, nos abonnés de Ronsi News TV. Ah ngai naka fier sono ya. En tout cas botika nga nazaka lolendo. Chaîne oyo nayebisa bino, bino moto boza na kati te, boya kokotaka déjà aire oyo chaîne ya makambo Ronsi News TV. Bosabonner, bosabonner massivement na chaîne na biso Ronsi News TV, chaîne oyo epesaka sai, chaîne oyo bokuta babiloko bamagashu boye, la surnaturelle, tellement belle. Elle est jolie, elle est belle, elle a une belle poitrine électrique. Magashu Mavinga, mamouche de la presse. Moto akopesa bino toujours esengo. Moto ayelaka bino toujours sai. Moto ayelaka bino baanalyse ya kitoko. Mpo soki mosala na bango ezalaki kitoko te, nde boss na nga félicita nga te. Nde la patronne afélicita nga te. Lokola baparent na nga baofélicite nga, seke na nga mwana malamu. Ayayay. Nasekaka boye so nayoka bien. Na fier, hein? Wana botongaka fier eleki fier. So nasali fier te, nde nango osala fier na place na nga. So nga na oya a mpo bino bolakisanga confiance mpo na makambo oyo nalakisa bino, yango bopesanga confiance. En tout cas un grand merci na équipe mobimba ya Ronsi News TV, mpo biso kuna tozalaka vraiment grande famille. Namona basere na biso badasa baza na lelo na opesa mbote mpo eza weekend, bapesaka bututu mbote mbote. La patrona, un grand merci na yo na makambo ozosala, na confiance ozopesanga mwana. En tout cas un grand merci, maman. Zalaka toujours bongo, mama azalaka bongo place oyo bana baza taka biso bana mikolo boye yokoka kosupporte biso. Vraiment merci beaucoup la patrona mpona makambo nyonso osala. Et pourquoi pas à mon DG, DG papa nayebi kolinga nasala mosala. En tout cas merci beaucoup pour la confiance, DG. Merci beaucoup mon papa, je suis fier de vous, je suis trop fier de vous. Et pourquoi un grand merci na ingénieur nanga, ingénieur selon mon cœur, Mira. Botikanga nakumisaka ye, nga nakumisaka ye mpo aza moto oyo banda na ye Kinshasa awa, moto aotyanga lesi lokola Mira aza te. Ah Mira, Mira, soki ozalaki nini te, nayebi te, naoloba te mpo bino bozalaka kaka na bozela biso toloba mabe mpo bokata botambusango. En tout cas un grand merci na équipe mobimba, un grand merci na bapartenaire na nga oyo baza partout au monde, un grand merci na manager na ngai ya libanda Fabio Lima, merci, mosala ezosalama. Et pourquoi pas à Nego Josue, un grand merci na bato tu baza Fatou, un grand merci na yo. Un grand merci na, na Dodo Cap, Capita. Zalaka wana pona makambo nyonso elekaka kaka bien. En tout cas ma fille Dodo, continue kozala wana pona ko soutenir. Un grand merci na équipe mobimba, un grand merci na ba base na nga. Vraiment makambo osala pona nga esala nga toujours bien. Nga so nayaka a ezalaka po bino bolakisa nga amour. So bolakisa nga amour na oya te. Lelo vraiment naye kosenga nano. Merci na ba autorité tout ya RDC. Merci na gouvernement congolaise. En tout cas, un grand merci pour Nabino. Merci na ba na ba policiers nyonso to ba ba roulaka o ba circula na kati ya ville ya Kinshasa. Et pourquoi pas à toi le général Silvano Kasongo. Ah papa, vraiment merci beaucoup. Sécurité. Wow. Quand ndenge olaka biso que vraiment cette fois-ci désordre ezala te mpo na bana exeta. En tout cas tomoni yango yango omoni nga na ye naye kosengo kaka ba big remerciement. Vraiment général Kasongo, en tout cas mosala osali cette fois-ci na bana exeta emonani. Tomoni te côté o ba policier bakangi bana mo basali des autres. Tomoni te côté o bana mo bakoti na baba baosala bapani. En tout cas papa, eh, chose promis, chose fait, vraiment big remerciement à toi. Po toyebi ke bana na ntango ezalaka bazwi, tomoni ata mwana moko te na kupa mokusa azomata na bakiti na baba. Eh papa osali ndeni? Babangi mokama te to babangi fimbu? Po bana wana bazalaka bamayoka pa. Surtout soki pa ba pourcentage emati bango na motu, bayokaka te, bayelaka biso kaka wa. Eh, j'espère que bino mo bomona nde baolekisa bango wana, baotambola na bango normal, kaka na ba poudre na bango, na ba bana mosusu naomona baza mikolo. En tout cas nafingi bino te, mais nazokamwa banguli moko boye naomona awa ti lelo bazalaka bazwa nanu ba examen d'état te. Eh? Oh, Kinshasa tomona nyonso, eh? Moko ekosopela nga azelo nateli moto molai aleki nga na molai mami mami na bi eh ti lelo otangaka kaka eh en tout cas général Kasongo ya koloba vraiment eza ebele, mais un grand merci mpona wana mosala osali na kati ya capitale ya ville ya Kinshasa. En tout cas travail chic, tokoloba mabe te. Tomonaki tokendaki bakote kuna ya Kisenso, ah Kinshasa bakuluna baye bamenase bana classe. J'espère que bino mo bomona ba image. Malgré tout basoda bazalaki ebele wana, talaka mboko tokoma obanga mokama te. En tout cas cameraman azalaki kaka boye, bazowelela ba image. Pour votre information, kutu bakangaki ye mpona kaka na ba image oyo totiela bino. Bomona mosala tosala ezalaka mosala pasi. En tout cas baabone na biso botindelaka kaka nga fan na bino mbongo te, yango boye mpe bosalaka bacode mpona ingénieur oyo alukelaka bino toujours ba image, oyo azalaka fidèle toujours. Soki ayoki ke Mamoche de la presse akosala mwa elema mo, azokende kozwela bino bapreuve po tolingaka koyaka na TV te sa bapreuve. En tout cas esanga un grand plaisir soki otuni ngai identité ya ingénieur na nga, po bakangaki ye. Baimage oyo bomona ya kuluna eleka oyo ya Kisenso oyo, bakangaki vraiment ingénieur. Naye kobetele kaka matolo mpo biso totravaillaka en collaboration. So nga naye kolelele mpo ye aza invisible, amonanaka te. Non, namona te o pesanga identité ya ingénieur. Bino bosengaka ah mama tosepede na mosala kitoko, identité. En tout cas un grand merci na bato to bosoutenir ngai, eh? Christus Bila, so osali mwa eloko mpona ingénieur esala ngai grand plaisir de ma part. Ngai naye kobetele matolo mpo baimage oyo bomona ya bakuluna, tozalaki kaka simba taka Kisenso. Boyoka yango kaka na sango bakota bakisenso kuna, botuna bato bazala bazala kuna. Kisenso eza quartier moko boye, eza quartier moko tokobenga yango banlieue te parce que eza na kati ya ville ya Kinshasa, mais eza quartier moko, commune moko eza trop dangereux. Mais biso tokitaki kuna, tozwaki baimage, bomoni ndenge bana classe baza kaka wana na bakuluna bazomenase bango. En tout cas Kinshasa tosenga vraiment sécurité, tosenga mpenza baautorité sécurité mpo na mboka na biso ezala toujours wana, bato tu baotambola na sécurité. Ata o milieu oyo bato bakomaka te, mais biso toyebi ke soki sécurité ekomi na confort makasi, to balotambola l'aise na kati ya ville ya Kinshasa. Erit Tiakola star ya papa, merci mpona basoutien ozosala ngai. Chose grave, chose triste, na mituni Nzambe, mpona nini boye, mpona nini boye, mpona nini boye na mboka na nga? Liwa euti wapi? Makama euti wapi? En tout cas kufa euti wapi na kati ya ville ya Kinshasa? Liwa euti wapi? Pasi euti wapi? Kufa euti wapi? En tout cas nos abonnés, comprenez que cette nouvelle eza nouvelle moko ya triste mpe ya mawa. Babi bakabolaka mpasi na bato baolela, bakabolaka mawa na bato bana. En tout cas makambo esalami na kati ya ville ya Kinshasa na nouvelle oyo ya résultat, nayebi te nabenga yango imprudence to eza kaka mokano ya tata to eza nini. Ndeko na nga, nakolinga avant ingénieur na nga abalancele biso baimage, napesa mwa conseil ya moke. Bandeko na nga badiaspora, la communauté congolaise de Kinshasa, bato tu baza na bakongo central, Mwanda, Boma, Matadi, kolala kolamuka eza habitude te. Kolala kolamuka eza habitude te. Soki olali, olali, olamuki, oza bonne santé, une minute mpona kokumisa Nzambe, 2 secondes mpona koglorifie ye. Ata omoni ke ta ya kokumisa Nzambe eza te, esenga un grand merci na moto apesi yo souffle de vie. Likambo na oloba eza mpasi, eza action oyo esalamaki kaka, donc esalamaki kaka lobi a na kati ya ville ya Kinshasa. Après résultat, eza na famille moko boye bavandaka na bakomi na biso ya kati ya Kinshasa. En tout cas, nasenga notre ingénieur atia na image wana, mpo nga mpena nakoka kosupporte makambo epesaka mpasi te. Après tozonga awa. Ingénieur, balancele biso na image. Donc oyo kuna mabokilo, oyo kuna oyo mwana mosusu aza babebe mibale, babi ya mosusu azali. Ndenge lelo ndiro so obouge boye. En tout cas, j'espère que baabonné na biso nyonso ya Rossy News TV bolandi vraiment image wana. C'est vraiment triste, c'est vraiment triste. Nayebi te, bamitema lokola babiso boye eza sensible, ekoka komona baimage ya boye te. Mwana azwi diplôme, nakomi na Lemba, baimage wana bomoni elekisi epase na Lemba lobi. Mwana azwi diplôme, famille basepeli, mbongo toebebisi na classe tuti na ne na baetape oyo tolekisi ya bacovid oyo, tofuteli biso mwana biso minerval, et puis du coup mwana na biso azwi, asali biso plaisir. Ezalaki vraiment eloko falaki basala yango fête mpa na bango, ezalaki journée moko ya joie. Malheureusement, nayebi te to nabenga yango chance mo bazwi message ya bien oyo ezaki mwana bango azwi na exeta, mais suka nango eloko nini ekomi? Liwa ekoti na ndako. Mwana azwi, mwana abimi na ye na esengo wana kaka comme ça se passe ici na ville ya Kinshasa. Mwana so azwi, faki ekangama na bamasta na ye, bakesala bavie na bango ailleurs. Après avoir kosala bavie ailleurs, soki mpo oza no mwana moshe bino, contrôle ezalaka makasi. Mwa 18 heures ozongi na ndako. So mpe mpa bino mwa laisser aller ezalaka, nayebi te, okobenga mpe ke nalali mpa noko to tata mwasi to mama leki. Chose grave, chose grave, chose triste, chose oyo epesi mpasi mpe mawa, oyo elelisaki nga ndeko na bino Magashu, eza ke na concernante moto azwaki diplôme, abimaki, ake fete, alali libanda. Na nsima na ye na ndako, TV epesi court circuit. Toyebi te na bambula oyo ezobetaka soki TV ekɔtaki mpe mai. Donc eloko oyo eleki wana, phénomène nde tocomprendre te. TV peli moto, ndako eziki, mama, papa, 4 bana baki. Nayebi te bafamille bakogere likambo ndenge nini. Mpasi oyo ezwi kaka nga moko te, j'espère que mpasi oyo ezwi na bato oyo baolanda biso babone. Mwana na bino azwi, na place bosepelake mwana azwi, mwana abimi, akesala vie oyo bato nyonso balobaka, akesepela, akemela masanga, akesala kutu makambo oyo bobenga buzoba, mpo toyebi te mwana nani libanda. Toyebi mpe place mwana alalaki te libanda na famille toka na bacollègue na ye. Kolala libanda na ye oyo asalaki mabe na ndako, ekweyisi makambo mosusu na ndako, famille etikalaki ekufi. Au moment oyo biso tooloba boye, la fille atikali orpheline de père, de mère et de sœur. Est-ce que vous comprendre grandeur ya problème oyo nana? Bafidèle ya Magashu, est-ce que vous comprendre quelle douleur oyo eza na batata mwasi, bamama leki, bamiso bakoma traité? Soki mpe ezalaki nango jour ya diplôme te, ndako elingai esika nango te. Soki mpe ezalaki nango jour ke mwana wana azwaki te, toyebi te qu'est-ce qui allait arriver, on ne sait pas. Tosala baanalyse mpo eza biso te, mpo toza baconcerné ya famille te, mais peut-être soki ezalaki biso, tolia toya na te. Abimi. Papa peut-être eh, azalaki déjà il était émotionné. Mwana azwi olai ya tofete na ndako ya bimi akesala ngo na baninga jusqu'à 7 heures. Wana tosala baanalyse kaka selon baparent ndenge ekomaka. Peut-être babengaki mpe mwana bango toyebi ke la eh, prochaine fois tokosala pende fort toluka mwana wana tomeka kosala na ye baanalyse toyeba qu'est-ce qui est arrivé en réalité. Ozomona place nayebisaka bato mosusu totika balolendo, ozomona kote nayebisaka bato mosusu totika bavantard na babilobela. Est-ce que famille wana eyebaki ke bako mpo biso toyebi ka bato bakokufa na batv na bagaz? Est-ce que tv koboma bato mpo na bandako bomituna bakufi kaka na tv? Est-ce que eza mpenza kaka tv? Oui, ya tv bacourt circuit esalami toyebi te à partir ya longe ou quoi. La tv eza bombe, ezalaka na babiloko mosusu eza na kati ya tv wana, ça peut aussi exploser, étage mobimba ekwei. Aimons-nous vivants. Résultat, message ya esengo mais ebaluki mawa. Oyebi choc nini omwana wana aza nango en ce moment oyo toloba boye? Asepela diplôme to alela famille, alela mama, papa na bandeko na ye? Na biso baoyo tokoka bachoc te, nayebi te na minute oyo na ngai nazala ndenge seke estomac elingaki eswa eswa, tension ekiti. Oh my God. Diaspora, nayebi ke bino makambo boye bozalaka nango sensible. Nayebi ke eza na babone ebele oyo botinda biso tokeluka mwana wana. Nayebi po je connais et je sais de quoi vous êtes capable, comment makambo boye esalaka bino mpasi. Biso tozalaka na mposa kosunga na Kongo, eloko ebomaka biso eza bamoyen. Mposa kopesa ezali, me makasi nde. Mposa kosala ezali, me makoki nde. Mwana wana na miniti oyo, so eza na bafamille neti ya Kinshasa, ezalaka kiaku kiaku, kiangani kiangani, toyebi te mwana wana otuka ndenge. Esengo epesi mawa. En tout cas, mes condoléances na grande famille wana. Ngango naokoka koexprime vraiment, nayebi te, je suis tellement émotionné, nakokaka vraiment bachoc te, nakoka makambo oyo tu epesaka mawa te. Nzambe ayokaka mawa, Nzambe baorphelin, Nzambe oyo atikaka bana na ye te, Nzambe oyo ngai nabengaki formule ya suka epai moto yo suki, Nzambe abimaka epai mayele ya moto esuki. Parce que en ce moment ici naza na place ya mwana wana, naomituna, azomituna maintenant la nde papa akufi, nde mama akufi. Peut-être aza kosala déjà baprojet na baami na ye ke fona continuer université. Peut-être aza na ye lokola bana oyo te biso nyonso tomona bazozwa badiplôme awa, bazohonore bato te na tv. Peut-être azalaki parmi bana oyo mpe batambolaki na bonne conduite, toyebi te. Mais eloko ekweli mwana na minute oyo eza lokola kake, eya lokola bombe. Moto akufela kaka nde moto akoyeba mpasi, moto akwela kaka baproblème nde moto akoyeba mpasi. En tout cas, diaspora, bato wana banda vraiment soutien na bino de ma part esanga bien. So tokeluka mwana wana, tointerviewe ye, toluka toyeba ça va se passer comment, parce que eza kake tozelaka kaka te vedette ya mboka kufa toketia bamicro na ville ya Kinshasa. Eza na makambo ebele ezosalama ya mabe oyo mosusu eleka même pas na tv. Na makasi na bino, na soutien na bino, ndenge esala tokende ozwelaka bino bainformation, nde esalaka toke kundolelaka bino bato bazosouffrir na kati ya ville ya Kinshasa. Bato baza na baproblème na Kini ebele. Tolobela kaka Kini te mpo Kongo eza kaka Kinshasa te, mais Kongo mobimba. Mpo na ka oyo nakopermis nakosenga mpe na DG na nga, nayebi ke bamois prochaine fo tobeta na batour ata na bamatadi, baboma, banini, tokesala na bainterview kuna mpo tocomprendre. Kongo eza monene, Kongo eza kaka Kinshasa te, baactualité eza na Kongo mobimba. Eza plaisir toleki kotama wana. Nayebi ke bato bakolanda biso, bato ya mitema ya mawa, bato bazalaka toujours wana mpona kosoutenir bato oyo bakweyela baproblème, likambo eleka inaperçu te. Nayebi ke baréaction na bino eza vraiment makasi. Toza toujours kokweyaka na baproblème na makambo ya barésultat oyo. Tomonaki jeune garçon mo boye, aza jeune mwande, avanda na Mwanda. J'espère que mama na ye akufaka na papa na ye akufaka na ba, si je me trompe pas, na ba 2000, ba 2020. Mama na ye auti okufa na 2021 awa na mars. Video moko ezocircule wana, mwana wana atali na papa te, na mama te, na mokosi ya Nzambe oyo nabenga formule ya suka, azwi diplôme. Tomoni asali acte oyo esalama nano te na monde mobimba. Nayebi te nabenga mwana azwaki idée wana wapi. C'est pas donné à tous les jeunes garçons d'Android d'aujourd'hui là. Aza na pensée que nakufela ba parce que lelo oyo na génération na biso na omeka kozonga mwa moke nsima bana bakomi vulgaire bana bakomi koraisonne raisonnement ya bagarçon na bajeune fille ekomi eza so ndenge mona biso te parce que baza baleki omona bana bakokumbaka makambo nyonso na loyenge mais action oyo garçon asali angai araisonne esenga papa na nga akufa navandi nakanisi j'ai pleuré lorsque je vis l'image nayokaki mpasi nayoki mawa na raisonne bana oyo ya baorphelin na bamoment oyo ya bazangaka bazangaka meme bato ya kosoutenir bango au moment oyo bato mosusu baosala ba au moment oyo bato mosusu baosala baambiance au moment oyo bato mosusu baosakana na vie baozwa vie lokola quelque chose de mwana wana atali peut-être ntango nazali na primaire baparent nanga bazali na mposa nazwa diplôme nzambe lokola aza nzambe ya bacirconstance mpe ya mawa esali ke baparent ya mwana wana baza na bango lisusu te peut-être mama wana atekaka lipa na ye mpo mwana atanga classe peut-être papa wana asalaka soki gardinage na baporte ya bato mpo mwana atanga classe aujourd'hui la nzambe azwi molimo na ye toyebi te circonstance nini ekomaki mpo baparent wana nyonso mibali bakufa et puis le garçon amoni ka non fo nazala reconnaissant na baparent na nga tolingaka baboti na biso toselaka bakufa action ya garçon wana ça m'a touché ederangeaki ngai eloko ya bongo na esalama te na monde oyo garçon wana asala biso toyebi moto so akufi akufi na ye ka nde balobaka ke moto akufi akufi mais quelle idée quelle inspiration okoma na niveau que papa akufa kala mama akufa akufi na ye déjà na bamars awa si je me trompe pas ozwi diplôme ndimi okende kobwaka na batombe na bango nzambe apambola yo nzambe baofele amona yo aza na contrôle ya makambo nyonso to ya vie na yo c'est le jour oyo vie na yo mpe changer eza na babiloko mosusu tozwaka yango hasard te na vie hasard ezalaka te okozala na vie baproblème ekomela en tout moment tu te demandes nzambe otiki nga pourquoi non nzambe akosaka te j'espère que bocomprendre naza mpenza na attitude ya mawa parce que makambo nyonso toolobelaka eza kaka makambo ezopesa mpasi orphelin atali naa na baboti te asali ndeni mpo nazwa diplome e nzambe oyo atikaka bato te asali ye grâce azwi e mwana na action na ye ezalaki kaka kokende obwaka poudre na batomba baparent na ye apesaki nga baparent oyo au moment oyo mama na nga sepomona mpo atangisa ngai au moment oyo baparent na nga bamona mpasi mpo batangisa ngai baza te azwi action ya poudre abwaki nzambe na ngai amonani nzambe oyo na bamoma oyo ngai mpe nasukaka namonaka neti vi nanga ezokufa nzambe wana asalaka osili bato baza tellement na baproblème bato baza na baproblème nayebi ke bato ya mawa bazangaka te bosoutenir garçon J'ai tellement de problèmes, mon Dieu. Nzambe awuta likolo takita na se. Nzambe asalaka à travers bato. Eza biloko mosusu esalamaka na mokili epesaka na mposa kolela. Ozokanisa moto aolela video wana non. Moto na moto ana baproblème na ye oyo ya mosusu ezozwa solution te. Nzambe oyo otikaka bato te Nzambe baofele. Nzambe oyo otelemaka na suka oyo obujaka mitema bato ochangeaka action ya bavie ya bato seigneur nous on a des problèmes mais on n'a pas besoin ke osoutenir kaka biso soutenir na bana na bitiki nabengako formule ya suka moto achangeaka bahistoire ya bavie ya bato. aza na suka na mwanda na village. Bato bakanisaka vie ya TV ezalaka na kati ya Kinshasa. Comprendre place video euti. Et je, aujourd'hui oyo naoloba na bino boye, tomoni bato balanse bamessage fort na internet, balukela bango garçon wana ana ye na mwanda, ana ye na famille na ye ya pasi. Tala kote Nzambe azwaka bato. Tala kote Nzambe azwaka bato. Moto ana suka asali eloko oyo ye moko asatandai meme mpa na nsima nango ebota baretombe. Ah Nzambe, merci, oza formi na suka. Akochange vie na yo na un clin d'œil. Moto akoyeba meme pas comment okopesa yo vie, comment akochange vie na yo, moto ayebi te. Vie ya moto ezalaka na maboko ya Nzambe. Video ecircule circule awa, biso mpe bato ba TikTok tosali ba challenge, epesi mawa. Me bato baza na mposa basala action, baza kaka mokie. Tout le monde était attristé. Mpona nini asali boye? Pourquoi asali boye? Pourquoi asali boye? Mais bato ya kosoutenir ye bamonani kaka mokie. Merci Seigneur, moko eza déjà beaucoup. Tomoni bato balance bamessage fort. J'espère que bamessage wana fort ezoleka wana, baoluka adresse na ye. J'espère que jusque là déjà bazwi adresse na ye, parce que le message était déjà lancé, ça fait déjà 3 jours. Baluka mwana wana, eza na famille moko boye ebimi, baopesa ye bosaki ntango na Canada. Voilà maintenant comment Nzambe aza moto ya bamystère. Kodésespéra te, tokomi na suka, atomoni ke na miboma. Non, Nzambe arakisa suka. So naotala vie ya mwana nano, apesi nga force. Bamama oyo nga nalembaka, bamama oyo nga namonaka ke nakomi na suka, mwana oyo apesi nga susu, apesi nga kotala action ya mwana oyo, makambo ndenge ekomi boye. Non, ebakisi nga foi. Merci Nzambe na makambo nyonso osala mpona vie na ngai. Merci, merci Nzambe na okomisanga star, okomisanga motu bato batalanga. Merci, okokisa rêve ya vie na nga. Merci Seigneur. Na vie nanga naokola, nalobaki nga fo bato batalanga, bato balobela nga, nayebaki te comment ça peut ekobanda ndenge nini. Merci Seigneur. Motu moto aza na babiloko ndenge ofo apesela Nzambe merci. Merci na badifficulté nanga, ntango namonaka na suki natali yo. Merci Seigneur. Tozali na mposa tocontinue analyse, mais j'ai plus de moral. Na osala mpena na ingénieur na nga, nayebi te nakoloba so nini. Maloba esi esili ngai. Donc babone na biso, bato tokolanda biso, Nzambe abakiselaka bino ebele mpo bozwa makasi ya kosoutenir biso. Nous tous, on a des problèmes, mais baproblème yango, quelconque aza na baproblème de différent. Je suis fidèle envers vous. Nalingaka koya toujours awa mpona koprésente bino oyo tozalaka nango na kati. Mais makambo eza, toza na baproblème, bapasi ezali, mais en tout moment tokoya kolelaka lelaka te na bateva. Tolukaka te baaction tosalaka mpo bosungelaka biso nango. Mposo toyei kolela awa, ekomi azolela bongo mpo basunga ye. Soki naleli te, ndenge nini Nzambe akosimba mitema na bino mpo bosunga biso? Nzambe asunga biso, Nzambe abatela biso, apesa biso ka makasi ya koya kosalela mosala oyo. Tozali mpena makambo ebele ya kolobela baparaport ya badiplôme na bato bazozwa badiplôme, bazoyeba na bango français te. Donc moyen kocontinue ngo eza so te, mpo bamoral esi ekweyi biso. Bato boza na mposa kosoutenir biso, bosoutenir biso. On se retrouve à la prochaine fois.